Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maloub met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maloukou et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maloukou. Nous sommes dans la zone économique, Pene ya cité Vodacom. Nous avons une parcelle de 20 mètres carrés, Natal ou Malam. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au plus 1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitu. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés, à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Lobokoya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Maman Eliane Nitu. Un contact pour vous, le 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitu. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitu. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence, toujours. La Providence, caca. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitu. Gloire à Dieu. Bonjour. Mbote mingi na biso te ba bolinga ka maman Eliane Nitu. Apesi bino ba mbote ba ebwe ma vipi moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bande ko na ngai papa mo baba me ki mbote kienu ha? Ki mbote kienu. Yango na to mikolo balangi so fona e bolo ba ngi. Papa mo ebise ngani? Albani papa biso na. Kiambote kien, ma vimpi, malukai, abarizen, wana balangu na biso, batuna msoba kongole, Swahili, Lingala, Kikongo, esi le, tukana katre, Swahili, Lingala, Kikongo, Chiluba, voilà, malukai, mbote mingi na biso, tiba ebo linga ka maman, Eliane Nitu, na pesi bino ba mbote, ba ebwe, kaka nena lobi kiambote kien, bola muki bien, bonne journée, bandi bien, votre deuxième maman, maman Eliane Nitu va bien par la grâce de Dieu. Nous avons toujours que la kolamka eza habitude d'été. Ko passer pe journée eza habitude d'été. Ko bimato ko zonga ndako eza habitude d'été. Ba obatiki biso mukolo ya lelo.
Toleki bango na eloko moko te menzamba sali biso kaka ngolu asepeli kotike la biso bon moi na tongo ya lelo na yango te bana kokumise ko pesa ka merci pourquoi parce que l'oreille l'argent lui appartient ba benediction nyo soto koza nango posa eza ya ye yango biso to senga ka nzambe to pesa ka nzambe merci na oyo nyo soto nzambe asela ka biso ko kende kola leza habitude me kola muka nde eza habitude. Merci mingi na bino soto o bo disposo ata na bino pona kota la tope pona koyoka wabino maman Hélène Nitu na pesi bino vraiment merci beaucoup na bande konanga la benga kabino ma famille du cœur parce que vous êtes ma deuxième famille le quoi botala kangai boza deuxième famille nanga na benga kabino ma famille du cœur mais na lobaka ke so komono za mutakanda kota la ngai te poko sepela na ona ngate so moko za mutaketo kota la ngate poko sepela na ngai te so moko za muta motema bololo kota la ngai te so za muta motema li kundu kota la ngai te po oko sepela no na ngai te mwana osiliki osiliki kaka po za muti ya kanda yona ba muta motema bololo kota la ngai te toko solo la lelo ndenge episode na biso makamba vacances to zengeli yango lisusu mwa parce que boye binga mama ili anitu nde na saka ba emission boye na batebele ba binga nga mama nitu ta mikolo to olinga boye te mama nitu mikolo to olinga mikolo to ose mikolo le kola basala matei po na koyoka na yoka mingi bandeko nanga obatala nga parce que ce mino botalité nga obete la banani masolo eh hey, yepe kuna musika boye na Congo madame madame. Oui mama bonjour. Naza vraiment en pleine émission. Ça va boni? Ça va ça bien? Ça va. Moi ya makasi kuna? Non, ça va. Ah elanga kisha seze elanga. D'accord. D'accord. À suivre, je te rappelle après. Bon comprendre te faire la musique à Congo Kinshasa il fallait qui kaka na yamba yango matin ba selongo pona ko sala na yo kaka bino ce qui boza ko yipsanga yona baka toujours que ici chez nous ce n'est pas la quantité qui compte mais c'est la qualité même atoko tenga na 5 personnes mais 5 personnes baza la batu motema malamu baza la na moteur ko yoka baza la motema ko baza la situ na bolingo ya kolinga oya bango mama ile ntala ninga na bo qualité malokola mama Denise. Ah, ah, mwendo siliki o silika poza mutu ya kanda. Alo toko solo la, nakanisi buwebi ke to solo li mingi mikolo makambu ya ba vakansi. Ya ba ndekwa binga baby mama ili ya nitu continue parce que makambu eza kwe debiso. Oui, ere moto kena ba emisyon na biso ya hein, ya ba polemi kota la metem ozo ba makambu eza très important, eza ko sunga. Makambu eza ko sunga biso parce que eza na makambu musu, suki biso la biso to solo li ango boye, umu ata musu mutu asepelite. Metan bwazo kwa wana minoko na bino bazo ba, ah, do makambu eza kapaya biso mokote, eza la kapaya batu ebele. Makambu oye tali vakans, na mwona ki plas moko na komantere mwona tanga ki ndeko mwona komi alobi ke, siko yo biso to kende sui pa bandeko na biso te. Ah ya ona ngina bisande kona ngai muta boyi muta kende pa ende kona ye azate ko kende pa ende ko eza mabete eza malamu kasi soko vanda kana mikili ya poto mama oyebi ba vina biso ya poto ninge ezalaka yo moko na conscience okukume melande kona yo bana 5 te quand même nandako na yo moko 6 ndako a deux chambres salon ata yo moko ndako a deux chambres salon oke pa ende kona yo o memele bana 5 na yo moko 6 mute ko che semi ki na mala lese mobala nde kona ko zala mala lese tala ninge papa wa lobaki ke me pono ke na petit coin ngala ke ndanga ngotongo na zuki na ngotongo tongo po batu baza na ndako ngala zala na zala nga na zamu tumona kana pudeur makasi ozo che nde kona yo mobala nde kona mala lese yo moko yebi ba vina biso. Tolobaka ke kishasa moto, kishasa boye, bloko eza cher. Est-ce que boye bi ke corne buff ya Exeter, awana Paris, moko, eza na 5,45 €. Corne buff, Exeter, awana biso na Paris. Na kosomba ngolo bina etiquette na ye la bino. Na kita ana coccinelle na kosomba, na kolak. 5,46 €, men na poto. Na poto. Électricité. Boye bibine mo ke mikolo électricité ke emati. Baguette. Baguette. Ngana na nga poto na tango ya. Avant ça causé ki français Mitterrand. Baguette zaka na centime.
Pour ça, vous avez comme président de la nga. Baguette, il y a qui ba centime. Lelo baguette, ils ont 1 euro 20 centimes. Et matito et matite. Ticket de bus. Et matito et matite. Biloko ya kolia. Et matito et matite. Navi, moutou kota la kaka par na yote, talaka pe par ya baninga. Est-ce qu'on yebi ketan oke pande kona yo? Bala 5, numéro 6. Mon bala nde kona yo, akomi kendo vana nanganda, ole ksa, ba erebele nanganda, yo lingi bongo. Azon akanda ku 18h, akomozon a 22h. Yo zo sepe la nengwana, ozo mona bongo eza malam. O monite na katsa libala bato koti si mwa kokoso. Na libala ndekono mwa kokoso e koti. E pui biso tolinga mingi, na banda ko tolinga mingi ba fami na biso ba na basi. Fami na yo ndeko, ba ndekono soki ba ye, sengo makasi. Me ndeko mobali soko ale. E komi likambo akanda. Deux poids, deux mesures. Moi, je suis malade. Il vaut mieux que nous soyons tous boyés. Parce que ce n'est pas vrai, et c'est mon acte. Il y a tout ça. Ce n'est pas vrai, et il y a comme un kanda. Malade, on se trouve à être pour vous en aller. Na kimia. Avant qu'on s'aille, il faut qu'on t'aille la paix. Qu'on s'aille la paix pour nous salater. Nous avons deux chambres. Na salon. Ok, nous avons vacances. Nous avons qu'il y a l'élo. 2024. Ma kamboza ko change ma kasi bandeko. Kuningo ke kote kana budget ya moninga boetin. Tien. So moninga la semaine ba dépenser 200 euros. Le kola bino boye molongo asombo na semaine ba dépenser 600 euros. Na ba salaire yango ya combien? Ba salaire a combien? Vacances, c'est le comment faut se faire plaisir. Qu'on se faire plaisir, et ça, qu'on bimaka, n'a pas n'a pas n'a pas n'a pas. Et ça, qu'on bima, aux alakan Allemagne, bima en Allemagne, qu'on est en Suède, ban n'a pas découvert Suède. Aux alakan Suède, même ban en vacances dans Londres. Même ban en vacances dans Londres, ban n'a pas découvert Londres. En tout cas, bon limsa. Oui, allô, maman, oui. Nan, andako. Allô? En tout cas, bon, il y a un téléphone, j'ai obligé de ma téléphone parce qu'il gagne peine à l'aise à la téléphone. Bon, on va mon thème. Et après, on va aussi, ça m'a un peu à ton commentaire. Ma bien, ma little boy. Ma Brigitte, dans Londres, je te fais des gros bisous. Eh, ma little boy. Eh, ma little boy. Heureusement, ma mère, tu as rien à mon temps. Quand tu es ma mère, tu as rien à mon temps. Zala mutese ngo mona zoko makaka okomaka letingaka atala ndenge na komange bungebu ngebunge eh zala mutese ngo okomanga ngebunge boko zala na baride te okozate ona nyo komaka na chekirkima fona chekirkima na nzoto nika kirkima te ronika no kirkima te mozaka ka ko réuni kaka waka ngebunge waka bien parce que mon tema na o suki za mala mon tema o ba ndekona na bisa bino fuko ba ko batela mon tema suki mon tema no za peto mon tema no za bien yaya ko zaka na mon tema ko ina ba tuté so za mon tema ko ina eh o mono zo ko makaka mo bangé allo mama nana nda ko mena bi makala te yo za oui na zo na bi za yo oui. A quoi quitter, coco makuna lobi, boucher les gars ma casse. Lelo, oui, lelo c'est bon. Lelo ça ira. Ou le cas lelo. Nazo tourne. Ou le cas lelo n'a pas s'il te plaît. Lelo. Ok.
Ok, ok. Ou le ka air mon ko. Ok. Ça va mal. Na lo kutu mang bon kapo na bino kaka. Pou bonim maté. Vous comprenez, quand vous téléphone fait sonné, il faut que vous bon, c'est son excellence, madame la ministre, bien, vous avez dit, bon, c'est son excellence, monsieur le ministre, vous avez dit, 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 hein? Bon, tous en a nous, renouvelons à notre mouton, hein? N'est-ce pas, monsieur Sietou, là, le bas, monsieur Sietou, là, nous, on est calme. Hein? Il y a beaucoup de conscience. Si on va dans la Belgique, ok, pas de la France, hein? Mais ma banane à l'Italie, il faut faire découvrir le monde. Il faut faire découvrir le monde. Mais si on a un dingue, si on a un moi, si, on a un bala. Nous, quand on était petits, on allait dans les vacances. Nous, on a fait presque le monde entier. Nos parents nous ont amenés en Italie, en Suède, à Londres, aux États-Unis, au Canada. Et nous avons dit oui, j'ai déjà fait le Dallas. Naya, moi déjà, mes parents. Sinon, moi, on a déjà Dallas. Et ça, là, c'est bien. Et ça, c'est été na famille. Non. Ma vacances, c'est famille, ce n'est pas bien. Boye, bake, bandeko. Moi, ba lobelo, boye, zate. Ya, bo, mouna, kabayara. Attends, même sabino, ki, ba, ou, benga, mouna, koutan, komite, commentaire. Ba, benga, yo, ponen, ba, ou, benga, nga, pouba, mouna, ka, numéro, nangora. Eh, ba, benga, kaka, yo, ba, yo, sa, yo, po, yo, nani. Songa, na, telinga, yo, la, la, fanatique, révolté, souffre. Oh, la, la, fanatique, révolté, zo, mouna, pas, si, bo, yo, nini, ko, ongo, ya, o, ba, yama. Fanatique, révolté, tu, ko, mouna, pas, si, tu, ko, souffrir. Si comme on t'aime à bololo, yeba ke ba bengaka. Parce que numéro il est kakawana 0615 31 6990. Tant au numéro ezo le kawana, moutaza na posa kosoana, maman il y a nitu, aola na maman il y a nitu nanda kuna ete. Ako benga yka na numéro na téléphone. Abandi maman il y a nitu talaboué, talaboué, talaboué. C'est normal. Ma kambo bele te yoko ebisebino awa. Eza bande ko ba benga ka pe baza ko loba omona mutta musaza likambo ko loba te atali gauche droite na ko finga we wapi na sa nini na chata commentaire a mabe li sumu ya gratuit siko oneng na ebisa bino siko eza boy nde ko mwasi oyo a ebisi na maman Elian ngai na kende ki vacances e pa camarade nanga. Na kena vacances c'est pas camarade nangai. Ke ne kota la camarade nanga le quoi na sala nganga moko na sala nganga te ona mimi bana non bana nangai ba kenda ki pe vacances bana nanga basi ba koli bana nanga ba komi ba majeur moko za na 20 ans moko za na 18 ans na pesi bango mbongo. Ba yokani pe, na ba kamarade na bango. Ba sali ekipe na bango de 10 personnes. Ba ke, vacances, na wapi, Afrique du Sud. Ba zalaka wapi, na Londres. Ou mouni moutou nenga s'organise. Ba nana ba kamarade, ba yokani, ba para ba pesi ba ngombongo. Ba ke vacances na Afrique du Sud. Ba zaka na Londres. Abi na tika linga moko na bi, akwa na tika linga mobwe. Na benga kamarade na sala nini, na kende pa na ye, na pasi ata une semaine apre na zonga, e pa na nga. Na bengi moninga, ya yaka, une semaine, bada kika une semaine ka mama nitu. Mama wile na keyi, vacances, e pa kamarade. Kamarade na nga wana mama nitu, ye, aza na 3 chambres, salon. Aza peka na mwana, moko. Donc, on a la chambre, on a quoi qui colla là, tranquillement, la kimia, moi, on a la chambre, on a dérangé, moi, on a été, dans la chambre, il y a un gars, il m'a maman Eliane, on a commis la vacances, et pas un camarade, il y a un gars. Quand on a commis, il n'y a pas un gars,
le quoi on a outé qui Londres on a même équipé moi bilo quoi miki miki on a habité bino kuna na Paris bossa kani ni bowling kabo bika ndez alaka so muta kende pa azo kende Alman so muta zo ta eh yela nga Ombia eh soka outi Belgique eh yela nga ba Cotis eh soka outi France yela nga Muscador ndeka kaya eh singa maga bata pote boi biza alaka bongo nabi mama nitu na komye pa moninga na ki fatigué na obina ki ndoko sukola eh maman a coti celle de bain oh on embindo moninga na kana mona ka monko celle de bain bindo na coti na mutankele na tali celle de bain na koko sukola te na bimi na ebisi ba podia ménage za wapi o pona nini abite nengina sala na nuka na sukola nini o tetike na osala nga lobby eh nga sala soto sukola na biso eh etike lo na osabi te mesa problem te na sala na nga nga linga abi na ebise nga linga na nga musala nzo kata na osenga ba produit mobali na ina chambre zo yoka mama Eliane ape singa ba produit na nika salle de bain wana mama nitu na nika yango na maya moto na nika engali wa bilambe zele ki tala bilambe neze ki akotonda na ebisiye eske na kote bilambe ona machine ye mutoye ka lelo abingali nga na musala kovanda bona okate nzoka nde ya kulinga musala tena ki fatigue me mbindo na mona ki eh machine kosela na yo na ebisiye yanga na tango yanga bitelo nga bilambe mobile nona kosima bilambe mobile na ote yaona ya mwana na kokosimba te chana yo kakesela ngolo kote abite kamaradi blama mobali no kameme respela kusimba te chaka ya yona ya mwana kaka wana na profite na hebi se talomoni ya zana panye moko ya koche blama kaka ya papa panye moko chaka blama ya papa pota mkuma er ya kusuko lango wabi ki leono osoka blama ya papa lomina osoko ayabiso fosa la nende wana ponga ipe na sala kakaka bongo umune zana facilite umune blama ya tonda boye mingi mingi boete mobali na chambre azoyo kabi wana mkwa libuso na yaki na sali sali de ben wana mamo Eliane ha tamu na sili si toki kwa vana na moninga na salon mobali ya koti na sali de ben mobali ya bimi amoni musalo na sali tamu na mena sali de ben mama nitu na koti na tuwa lito moni kiv batu msua kwa na sewa na boite fo kota na sewa na pezo zoko nikolo mwa basalite mama na kota toilette na nikela bango toilette na bongisi nanu nanu kote nanu kote sanitaire na bongisi yango nanu mama na bongisi mobali ya tali ndenge zalaka na ndenge nga mopaya na sali yango amoni difference mama tolali na tongo na tali cuisine oh na tali na se a evie ndenge tonda biloko barmoire ya cuisine osimbi boye kwei osimbi boye kwei na tali na eske ne bisi pona barmoire oyo ari on silikate po azaka kamarada abi na longo longo na chika bwana mipanzi na bimisa biloko na kati mama nitu na komba evie na kati na bimisa biloko na komika mama na moto auto bwaka na biso eh banzungu ngo eh banzungu se bele bele bwana moto auto bwaka donc ozo mona ke muta bomba bomba banzungu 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 ata kutu baloba ke banzungu akalelamba ka basupu ya bien mais non ata kutu baba ke banzungu akalelamba ka basupu ya bien mais mama tu fo mona banzungu mama ngamo koko na kumbo ngabilo ko ndirenda kunanga na bimisi banzungu ya mabe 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 kanga na basa ki poubelle mama na sukolela e cuisine na bomisa e na sea evie ba a moro nyo so zeki ninge osimbi o elongo osimbi o elongo abi le kona ki ndaka samedi dimanche lundi na ebisenga lobia ba biso kuna bateka ka ba moro eh ezaka na ko facile a ko monter
tout ce que je veux dire, c'est que je veux dire que je veux dire que je veux dire que je veux dire que je bien. Maman, je veux dire que je veux dire ya cuisine. Mais ye dire que je veux dire que je veux dire que je veux dire que je veux ya cuisine parce que je veux non. Na je veux dire que je veux dire que je veux dire que cuisine est comme nickel. Maman Eliane. Donc, au cas pas mon tout, n'a mis tout ni coup de rabais. Ah! Comment moi si, à quoi qu'on a la bouille, moi si au hasard, maquillage, ah, maman, Basile, Manzak, au babin à la tchako. Moi, Manzak à la tchako, babin à la tchako. Manzak à la tchako. Tala Basile, tala Kabelo. T'as la maquillage, mais kendo ko ta salle de bain, c'est ka sokolaka. Toilette, cuisine, ou me la maïté. Pour pété ka yen zoto. Donc, t'as ma kota na salle de bain, sokol ba salité na lundi soye sokol ka andenge wana. Abi mama, au bout de 5e jour, nous akana kata chambre ou soine bandi. Eh, tika ngai, eh bon mazani nango. Tika, eh bon. Yo sala nango te poani. Ngam na zo bije fana sala nango. To ana poto. Na poto ake moubali, osa pe moussala nda ku moussala menage, zaka moua cité. Eh ape moua se, za moubali. Yo peko osala. Bon osa salitona zo mou nango te. Yo zo mou te kakandem te fona mou nango. Koswana, abina komi mal à l'aise. Koswana na bango itchenga mal à l'aise. Au bout de 5e jour, mon bel a moni différence. Nenge bazakana moi si. Nenge salite za la ranandaku. Nenge na komisi ndako lokola yanga la tiango propre moko. Ya ou sakanate. Alors mon bel a konsko se genete. C'était plus fort que lui. Eh na salabi en tout cas, excusez ko son yoki tozo soit na oyo. Na yoki soni, pour na moussala oyo soto osali. Na yoki vraiment soni makasi. Mais ce n'est pas ce qui est le cas. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Je suis allé dans la chambre. Il y a des perruques. Poum! Il y a des perruques. Il y a jaune. Il y a roux. Il y a vert, il y a chocolat, il y a rouge, il y a mauve, il y a gris. Tala ba perruque. Abisuko, moi, ça, c'est ma perruque, boy. A quoi qu'on s'en ba armoire, il y a cuisine, a été? Quand qu'on s'en ba perruque? Na loba, te maman. Si tu sois naka, à chaque jour, quoi, ba salite, bo soto, manyano, oh, nyo, so, yo salile lo. Ce qui na lobi, kahana o sala. So na bina ko sala. Siko yo. Ayo ki soni ta, ayo ki soni te. Yango mouni ko sona tozo swana. Pa mama, mongon we se ka ou kanga na koloba. Po na salite. Se batwa, mouni kuna li banda, tala peruk, tala basil. Si luane zaka kasoke elongo a tche moussous. Elongo, oko mouna e jamais, aza la san basil. Oko mouna e jamais, aza la san manzaka. E nyonso, akana ba manzaka, akana basil. Pour prétendre que mon ke. Je pense que TIE n'a pas causé le kendete. Il y a un monde qui a mené la mêlée pour quitter Ebimi. Bon, personne n'a conseil. N'a pas dit que mon nom n'a pas été indirectement. Mon nom n'a pas été salité à Bongisi. Par moi, la cuisine, il y a un son. Et le moi, mais moi, c'est qui partait. Alors, il y a un qui paie. Nana sa propriété nanda kwera moi si toza mobile nga fona bando skola douche na fona ka toilette na skola ka bassin na cuisine bilamba wana na machine nga muna chaka na bimisi na repasser ceux qui na sali bongote yango moni bilamba toni ndenge wana parce que deux semaines on a sali yango te nga muna salaka role ne ki bo moi si na kati ndako ezaka ka basile na manzaka na ba perruque. Kolamba mouke. A fongole, a mabita la ba boîte de conserve. Au moins ba boîte.
wana siko mubala wale kisa mupaya tala bukode konserve tango uyabui lena lami nangata ina nga fatige nasa taba ulia taba patiko abina lemba koloba yona toni saba buwati buwe suki na ye nazuka buwati nanga suki alambite na fungo na seli mwa salati nanga na mabanali alobi mama nitu undina kende kuluka desordre nanda kwa batu nzoka naza muto yo naza muto enkele na muto na kukaka salitete ya hunde na sala kime na yeba kiteke eko bote la bango pasi buwe abi mama na kenda kuna 7 jours 5e jour ko soane bimi 2 jours ane tikela kinga mingai pona lala na la muka mama nitu nazo sambela bute ko tatongo tana na kende siko ko soana wana nenge pe basuana ki 2 jours na pe tikela kinga mu kamarade na ngape a changer humeur a changer linga humeur a komina baso d'humeur donc 5 jours te vende ki bien 2 jours wana ko ya calvaire pour sa nakima na habiter na kanga ka motema mama na kangi motema 7 jours e koki na semise la na zongi pa na nga tangu na zongi e pa na nga camarade pa na kenda ki azu téléphone a bengi camarade mususu alobi na regrette pourquoi na yambaki na ndaku na nga ayaki na mission ya kwa ko bomela nga libala ndenge nini yo ko kena ndaku moninga obanda konika ba toilette obanda konika ba salle de bain obanda konika ba cuisine obanda kubongisa biloko ndaku na yote intsemena vandi ya komisi ndaku na nga lokola ndaku na ye kolamba nanda kwa batu komi ko sokola ba toilette nanda kwa batu ba douche ti ekoti singa ko swana na mobali nanga moninga na msabi oh bongo ya sala ki bongo pona nini yo mte bise ya sala na binga ite ye muka ninga yeke pana nga abandi ko sema kambo kutunga na sala rate e tinga matata nanda kwa libala. Déjà, tu as un problème, c'est que tu as un problème. Tu as un problème, tu as un problème. Oh, wana kaka a calmé mon inga. A kamati a bengi la concerné. A lobina, ah, maman. Et le konini yo sali, et pas au kendaki. Et pas x kuna. O sali, nini. O tiko tika batu na matata na kata nda kuna bango. Abi, oh, matata ya nini. Abi me yundi lokipa muninga komi sinda kwa muninga lokola ya yo. Oke kuna obali osukuli ba toilette, osumina ba meble ya cuisine tout ça boye boye. Est-ce que basala ba bongo? Yabi ah. En tout cas, alimbi sangaye ndeko. Tangu na kota ki na salle de bain epo na sokola. Mama, ezala ki nkele. Ezala ki salite makasi. Salite le kaki. Voilà pourquoi na sukola ki ango na sukoli ba douche ka na ebisio ezane na sala ki je te rappelle dans 5 minutes. Abi voilà pourquoi na sala ki na bongisa ki na bongisa pongai na ko salite tenga na za manyak na ko salite te na yeba ki pete ke yenda kuna ye e kokoza la salite ndenge wana na yeba ki te na sala ki ona ninga mabete po baswana na sala ki ka na sala ka propriété sans arrière pensée mais na za désolé ko so na pe na misu na ngape baswana ki alobi ameka ko tso ma koloni na ndaku na ngate o ya salinga ameka sote bo moni su ko pa incompréhension ko ta na biso batu moninga ye pa na yo akuto zana bosoto ya korije bosoto na yo me misuri nini ngabu bo mone pa esiko kote ya mabe ya vacances kote ya mabe ya vacances yango wana siko
Mutoye vacances pas na yo. Akuti oza mutu ambindo, oza mutu abosoto, oza mutu abuchafu, oza mutu yamanyanu. Abongisi. Eluki ba problème. Kote amabe sikoyo. Ya vacances. Nanda kwa batu. Kote amabe yango wana. Tala ki kamarade nenge kufi. Propote oya sali nandako. Ya moninga. E bomi amitié. Pourquoi? Parce que mon bali si quoi talisi moi si salité na ye. A talisi moi si négligence na ye. A talisi moi si tala oyo sala kaya mabe. Nenge mouta outi libanda ayoko korije yo. Tango na lobakana yo. Olinga ko yo kate. Tala soni to moni na mouta outi libanda. Ayoko korije yo na kati andaku na yo moko. Bo moni pourquoi mi bali mousousou. Moni pour un bas à la ke, ce qui n'a qu'une salité, à l'ingi moi moko boy libanda, n'a qu'on moi se propre, ou mon appel mon bali à qui mieux qu'on a salité, à qui a coti libala, nanda koko ezali, bo peto, nanda koko ezali, propre. Bon moni s'ko kote à ma bé, y'a vacances chez les gens. Alors, bo kene ba commentaire, bo kene de kolba moutou na moutou, apesa li kanisne. Bon, si koyo, batu ba kesu bande kona bangote, kende pande kona yo, oya za propre, kende pande kono, oya ebiko skola bilamba, kende pande kono, oya ebiko repase, kende pande kono, oya ebiko lamba, kende pande kono, oya ebiko za soin ya nda kuna ye. So ke za le contraire, tangu yo ko kende kuna, o sali o nde kono a sala rate, ye ko koti sa mobulu na katia li bala, ya nde kona yo. Ba bela mwana wa mtu wa mufa wa teleja. So ba zako tea mwana mtu wa zana ba mwana. Yo o zengi ba boti, yo pe, yo ka. Bo kende kana ba komantere. Bo kendo solo la kona. Aksante sana. Merci beaucoup. Toi se ki di la, matondo. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tatanza mukalu. Saku muna. Nzamba nubeshene bana betu bons. Buka mataba bisou. Bonne journée. Bye bye.